Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Ngwame bundu ya Kongo. Kinkole. Kole kukongo ya mwenyika. Kaya tena mane mumbane. Mukuluza kanda ya Kongo. Mukuluza kanda ya Kongo. Vita Kongo ya mwenyisa. Kaya tena mane mumbane. Wana vita Kongo. Wana vita Kongo. Kiaje ya mwenyisa. Kaya tena mane mumbane. Kanda ya Kongo. Kanda ya Kongo. Tombe ya mwenyisa. Kaya tena mane mumbane. Ngwame bundu ya Kongo. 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 Kumbwame bundu dia Congo bama batata bandeko balandi ya Congo bololo balandi ya 3 fois 2 radio kacho papa comme talabisona to keli susu na ngomba ya kaila bama batata bandeko pona ete to koka solo penda tuka ko pesa bino bomo mesano bwanya pe mayele ya solo penda lelo ezali mokolo mwa mitano ya mposo mokolo mwa tukumi bale na mwambi sanza libwa mokuto emobu ya koto mi bale na zomi na mwambi bolimbisi monoko ezanga kobeta libakute na yango bama batata bandeko tokomi na ngonga libwa bolimbisi na miniti tukumi na mitano makambeleke bile bama batata bandeko tokomi kobeta mabaku na kati na monoko bama batata bandeko ezali likama pasike mboka eza na likama ya solo bama batata bandeko bana lisanga atimati topesi bino bayenge bambote pe balosako na bino banso toyei en tout cas bama batata bandeko tosolola ezali wa bino mbota bopele bobala elingi koloba malamu koloba monoko basala yango mpona koloba bama batata bandeko soki likama ekomeli bino na kati ya mboka yango biso toyaka po tokoba be koloba bama batata bandeko aussi longtemps ke toza nanu kaka na mwa pema esengeli toloba bao bakoyoka bayoka biso bao bakoyoka te alors comme ça bakolela na bango na monoko ya mboka mikolo mizali koya bakoloba ete soki toyokaka nde likambo ekomeli biso te peu importe biso tozoba kokoba koloba korelie message ya le grand maître Fumoma Dansé bama batata bandeko lelo toyei lisusu na maloba ya le grand maître Fumoma Dansé lobi tolobaki na bino ke tokoki kokenda maponami te sans le recensement ya population sans koyeba nani azali mwana mboka no azali mwana mboka te
lelo toye lisusu bamama batata bandeko bundu dia mayala ya le grand maître fumandase maye lisusu koloba na bino na likambo etali la carte d'identité ya moyibi. Bamama batata bandeko, la carte d'identité de la fraude. Yango toye koloba yango lelo. Bundu dia mayala, le grand maître fumandase mi azobe koloba. Aloba, maye alobaki, na 2006, yango mazali kokoba, pe azali koloba, pe akokoba be koloba ma batata bandeko. Jusqu'à ce que bana mboka bakoka kofungola miso, pe tokoka koyoka, pe po ete to sauver mboka ezali kokota na libulu. Bama batata bandeko, yango avant tokoma kuna, communiqué, bundu dia mayala, esalaki solo pena ma batata bandeko. Donc, mini sommet na yango, toloba ma batata bandeko bana lisanga timatu bolimbisi. Esalaki mini séminaire na yango, plutôt, na mboka mokonzi Kinshasa. Bazui ba résolution, na kati wana ma batata bandeko. Ba résolution bazui, ils en a kati ya suite ya mbuta tout moment c'est que je salue en passant. Alors donc, tokoza occasion ya ko tangela bino yango mokolo malobi soki tozui occasion ya ko leka lisusu na manaka. Yango eza ko dépendre n'est-ce pas na activité professionnelle toza na ona kati ya bamboko ya mama tata bandeko. Alors donc voilà, pour na ko informer bino donc bundu dia mayala continue à fonctionner. Alors basalaki mini sommet na kati ya mboka mokonzi Kinshasa et pas plus bazui ba résolution. Donc résolution bazui pour na mettre ordre parce que désordre eza mingi. Le secrétaire général de bundu dia mayala Mbuta Nabiso maître Fula Matingu azui le devant pour na mettre ordre na kati ya parti ya monene o babengi bundu dia mayala. Na moment où le grand maître Fumandase maza na méditation pour na venir ya mboka oyo, maître Fula Matingu, le secrétaire général ya bundu dia mayala, donc basangana kikuna ipa wapi bazui ba résolution. Et que ba résolution bazui esengeli soro peneza la appliquer et que toute personne oyo akosala moto makasi pour na obéir hiérarchie te, il sera donc mis hors état de nuire, akozala mis dehors ya parti, et puis soka kobi, solo en tout cas, ko s'entêter na ordre donné par hiérarchie na mboka mokonzi Kinshasa te, alors kozala transféré devant la justice. Oyo nyonso tu bakotia libanda na kati ya parti, aza na droit moko te ya kolobela bundu dia mayala, à moins que peut-être a créé o yaye. Mais soka créé o yaye, ati ya ba effigie ya ndenge na ye, ati ya ba logo ya ndenge na ye, kasa lobela likambo ya bundu dia mayala te. Donc voilà bama batata bandeko. Toko tangela bino ba résolution wana, soki tozingo nga mokolo mwa lobi. Alors voilà, on a koyi koyebisa bino na santé ya bundu dia mayala, bama batata bandeko bana lisanga atimati. Tokei solo pena kopesa bino nouvelle mosusu sango mosusu toloba. Na likambo etali solo pena bama batata bandeko terrorisme oyo politika nambe na Kalunda Motov baza kosala kuna na mboka ya babembe, na mboka ba Fural, na mboka ya banani ya banande. Alors tala Hippolyte Kanambe na groupe terroriste na ye ba bomi ba te kuna ya kosakana te bama batata bandeko bana lisanga atimati. Alors babembe banande ba Fural bozela te bato mosusu ba kosunga bino eza mabela bakoko na bino kuna nde sika batikaki bino. Alors donc
boza na choix mosusu te ke kotelema. Quand na mobeko ya tata nzambe elobi qui tue par l'épée doit périr par l'épée, oyo akoboma na mopanga akokufa na mopanga. Bango bazoboma bino na mopanga, esenge bino mpe botema na mopanga. Dent pour dent, lait pour lait. Eza likambo ya mabele. Voilà mama batata bandeko, massacre esalemi kuna na mboka ya Beni. Donc oyo kaka épuration ethnique, génocide ezosalema kuna. Deuxième sango na kopesa bino bama batata bandeko, ezali likambo ya bandeko na biso oyo baza na baengunduka, kasi bango baza koya korelate biso. Okomona kuna na bajournaux na bango na banini na bango bazolobelaka makambo etali Hippolyte Kanambe na oni. Est-ce que vraiment vous comprenez les choses? Oh non, tout décortiquer makambo Hippolyte Kanambe alobi na oni. Est-ce que vous avez vraiment le temps ya kofanda pona kolobelaka makambo Hippolyte Kanambe na oni? Oni ekomi lokola groupe moko ya ba votu. Bama batata bandeko, bazoya kosangana. Parce que soki oni ezali vraiment une organisation où eza penza so penza ko se respecter, ekoki jamais kopesa tribune na Hippolyte Kanambe po ete akwa kolobela ba bêtise ba kwa koyoka ngo na matoi. Bama batata bandeko, Hippolyte Kanambe azali hors mandat. Hippolyte Kanambe azali un terroriste. Otalaki video ndenge nini Hippolyte Kanambe na ba bande de terroristes na ye oyo Kalunda Motoba alias Kaleb aza kosimba ndenge babomaki ba émissaire ya Nations Unies kuna na Kasai. Vous avez vu tout, vous tous, bomonaki yango. Est-ce que vraiment soki oni pende ezali une organisation sérieuse ekoki vraiment ko tolérer Hippolyte Kanambe akenda komata na tribune na bango po alobela makambo? Alors bino pe baimboka bofandi po bo relater makambo Hippolyte Kanambe alobi kuna, parce que bozo considérer comme mokonzi ya mboka. Mais biso na kati na Congo bololo tozo considérer Hippolyte Kanambe te comme chef de l'État. Nous les considérons comme un terroriste à la tête du pays et qui tue le peuple congolais par des bombes, par du terrorisme. Donc Hippolyte Kanambe c'est un terroriste. Oyo azali aidé par les collabos congolais, entre autres Bamakira, Babongongo, Batundu, Bamende, Bazali Belé, Bamatezolo, sans oublier Bama Tata Bandeko. Donc voilà, nous avons quelqu'un, un terroriste à la tête du pays, sans mandat de la population, du peuple congolais, et qui tue aussi, ou aux yeux, n'est-ce pas, il y a communauté, il y a l'ensemble de la communauté internationale. Et motuandenge wana, azokenda na oni, sans mandat ya peuple congolais, pour kena koloba. Alors bino ba imboka bovanda po bo relater makambo oyo Hippolyte Kanambe alobi na Nations Unies. Alors donc vous tous vous êtes dans la distraction. Vous en avez la distraction. Bon, monsieur, comme on a même na ba ngundukana bango, ba tiepe discours ya Hippolyte Kanambe. Ça n'a pas un sens. Vous ne connaissez pas les combats que vous menez. Alors, bande qu'on a biso bo rejoindre biso seulement na kati ya Congo bololo. Voilà, bama batata bandeko, ngai na komi éterniser te na isika wana. Na meki tout simplement kotalisa ba imboka. Sans plus tarder, parce que toza na ngonga ebele te, tokenda na message ya le grand maître. Kasi avant tokenda kuna bama batata bandeko, nalingi na epengele nano mwa eloko moko awa bama batata bandeko bana lisanga timati. Namonaki batindelinga video moko awa ezo circuler na réseaux sociaux bama batata bandeko. Et pas un noir ba boumi vraiment ba bétier jusqu'à la mort na ba chinois kuna na mboka ya Chine. Raison, bakutaki na une jeune fille chinoise na chambre. Raison oyo ba béti ba chinois ba bétier jusqu'à la mort. Donc, yo noir africain
okoki jamais kobima na mwasi na bango. Mais ça, je pense que ekoki koteya surtout bandeko na biso baza na Congo, bandeko na biso ya basi baza na Congo. Parce que bandeko na biso ya basi baza na Congo, elle se donne le plaisir ya ko-embrasser tout le monde na kati ya mboka wana. Même un pauvre indien ye, ake toujours ko mi pesa et pas indien, kaka po abotela ye, moi hybride ya indien. Moi malheureux pakistanais aye na kati ya mboka, ya moni toujours que non, bah écoutez, aza mondele, abotela ye hybride ya pakistanais na kati ya mboka. Toutes les races, bakomi donc kozwa basi na biso donc, esika ya kosalaka ba plaisir na bango. Bomonaki video mosusu elekaka donc ba japonais bakendaka kuna na mboka ya Katanga, bakei kosakana na basi na biso kuna ya Katanga, batiki ba hybride, à tout moment bakobota basi, bana na basi na biso bazwi bana na babomi. Mais nyonso ekoteya nos femmes te. Basi ya bato mosusu basaka résistance. Nos femmes ne font pas la résistance. Et se donnent le plaisir à n'importe qui. Et c'est pour cette raison même les pasteurs charlatans de l'église de la spiritualité étrangère bazako sakana na bango lokola ba nyama. Quand est-ce que nos femmes prendront vraiment la dignité d'être femmes? Pourquoi cette légèreté de nos femmes? Pourquoi légèreté wana? Basi abikolo misusu elle se respecte. Akoki jamais kobima na n'importe qui. Parce que à tout moment boza kobima na n'importe quelle race na kati ya mboka. Bozo tika ba hybride wana. Donc bozo tika likama na mboka na biso. Bozo kotisa nyoka na kati ya ndako. Bama tata bandeko, esengeli totala likambo ya basi oyo ya biso ya mama tata bandeko. Bazo kotisa ya biso désordre na kati ya mboka osakana te. Likolo ya kindumba na bango. Nos femmes n'ont plus de valeur. Nous devons attaquer du mal. Parce que ezali bango bato bazo kotisa ya biso mbeba na kati ya mboka. D'autres femmes font la résistance. Tango bandeko baza kosala résistance yabo, bakombata baza kobunda mpo na mboka, bango bazo sabote bango. Boni bino na bakombata na bino. C'est ça ce qui oyo bango balingaka koloba na kati ya minoko na bango. Bama tata bandeko. Okomona bango mosala bango kokenda komipesa pa ba pasteur charlatan na babinzambi. Parce que c'est par là que elles vont continuer à faire la prostitution. Maman, nos femmes doivent avoir la dignité, le respect de leur corps, car leur corps est sacré. Parce que grâce à nos femmes, que bangonde bakosala ke to remplir, to multiplier. Donc, batonakati na mboka na biso. Mais quand nos femmes n'ont plus de dignité, n'ont plus de respect de leur corps, elles se donnent à n'importe qui. Même ba Népalais, n'importe qui akoya na kati ya mboka wana akebake komitanda. C'est ça qui bolole ba ma batata bandeko. Sengeli, to le bali kambo po ete to corriger nos femmes. Elles exagèrent. Yangwana les grands maîtres fondants c'est raison. Ete bato na bato bazonga na kati na terroir na bango. Bakenda ko bundisa mabe o ezali na kati ya terroir na bango. Po siko nde to ya siko ko sala ce qu'on appelle kosanga. Parce qu'on ne peut pas ça kosanga na ba oyo bazana ba valeur morale et spirituelle te. Bo ba yebi ko tosa nzoto na bango te.
Maman tata bandeko, ça ne va pas. Voilà, en gros, moi moke, on a ngai koyebisa bino yango wana maman tata bandeko, pona boyeba ete na bamboka mosusu baza solo mpenza en tout cas kose protéger mpe koprotéger basi na bango bamama batata bandeko. Alors esengeli mpe biso tosala la même chose, toprotéger, tobatela, hein, donc bana na biso bamama batata bandeko, basi na biso je vais dire. Voilà, mpona ngai koyebisa bino mwa moke yango wana. Alors tokenda na lombango bamama batata bandeko. Alors na ma oyo solo mpenza en tout cas tolengeli mpona bino na ntongo ya lelo. Lelo tokoloba le grand maître Fumana Sema beti sete na likambo litali la carte d'identité de la fraude. Ba carte ya identité ya lokuta bamama tata bandeko. Combattre la fraude au Congo. Esengeli to combattre mabe kimoyibi na kati na Congo bamama tata bandeko. Lokuta na kati ya Congo bamama tata bandeko. Le grand maître enseigne et continue d'enseigner. Dans l'état de désordre organisé qui règne actuellement au Congo-Kinshasa, il est impossible d'organiser des élections crédibles et valables sans au préalable avoir organisé le recensement de la population, l'identification des nationaux et des étrangers. Car au Congo, seuls les Congolais ont le droit de voter. Le grand maître Fumata Sema lobi boye bolanda na bokebi mama tata bandeko. Parce que makambo aza koloba, aucun politicien aza koloba yango na kati ya mboka. Il est le seul oyo aza kobunda, oyo aza koloba bosembo. Le grand maître Fumata Sema lobi boye. Na ndenge mboka ezali na désordre oyo ezali na yango lelo. Alors, mboka eza na mbeba ndenge ezali lelo na kati ya Kinshasa, Congo Kinshasa, ezali pratiquement impossible mpona ete tokenda mpenza na maponami oyo ekozala ya solo na kati ya mboka bamama batata bandeko, sans ke tokenda nano kobongisa likambo etali recensement ya population, identification ya baimboka, totala banani oyo bazali bapaya, banani oyo bazali bapaya te, toyeba motanga boni ya bato tozali na bango. Alors pamba te na kati ya mboka na biso Congo, kaka bakongole nde baza na droit ya kovote, bapaya baza na droit ya kovote te. Sikoyo bamama batata bandeko, bokoya komema biso tokenda na maponami sans ke tosala babiloko oyo recensement na identification ya population. Est-ce que bachilombo oyo bazo comprendre eloko oyo? Bafailo bazo comprendre eloko oyo? Nani Babemba bazo comprendre eloko oyo? Bamokia bazo comprendre makambo oyo? Maman tata bandeko, pourquoi vous êtes méchant comme ça? Hein? Oyo pe ba journaliste oyo ya lokoso ya mbongo oyo batambo alias Elezer, Safu alias Daniel, Mokeba alias Mike, baza ba journaliste engagé, mais il peut pas comprendre le contexte et la situation oyo. Maman tata bandeko. Le grand maître Fumanda Sema poursuit à lobby. Et le progrès sera impossible au Congo si nous, Congolais, nous ne sommes pas capables de tirer les leçons du passé et de corriger nos fautes des années précédentes. Car c'est en corrigeant ces fautes du passé qu'une personne améliore la qualité de son travail. Alors donc, le grand maître Fumanda Sema lobi boye. Nazo tange la bino penda na malembe. Le grand maître Fumanda Sema lobi ezali vraiment, en tout cas, bamama tata bandeko, progrès ya makambo yo ekozala penda impossible na kati ya Congo soki biso ba Congolais tozali capable ya kotire leçon mateya ya mayo malekaki te na kati ya mboka na biso bamama tata bandeko, eke toluki te ndenge nini tokoki kokorige
kobalola bafoti na biso na makambo elekaki na kati ya mboka na biso. Pamba te na kobalolaka na kokorijaka na kokorije na kobalola na kobongisa, je veux dire na kobongisa bambeba na biso oyo elekaki ya kala, alors na ntango wana moto nde sikoyo akoya sikoyo kobongwana mpe kosala mosala ya malamu. Mama tata bandeko, makambo eleki na mboka na biso na 2006 eleki na 2011 na ekambo etali maponami, toleli na 2006 toleli na 2011 lisusu tolingi lisusu tolela lisusu na 2018. Bama batata bandeko, pona nini tokoyi bokozala bolole boye na kati ya mokili? De grands maîtres fait que nous rappelle. La sagesse qu'on enseigne que voilangani kamanisanga voilangani ko, qui veut dire on ne met jamais fin au désordre en agissant par les désordres. Batiaka solo pena bama tata bandeko, donc basilisaka donc makambo eza na kati na bino ya mabe na mobulu ete na kolukaka lisusu, donc bama batata bandeko kotia lisusu mobulu na kati ya mboka. Soki mobulu eza na kati ya mboka yo tie lisusu mobulu, eske makambo mabe yango ekosila ndenge nini? Ekosila te. Ainsi, dans un pays qui est devenu trop infiltré par des faussaires étrangers qui travaillent au détriment du bien-être du peuple congolais, il est très important de savoir qui est congolais et qui ne l'est pas. Omoni na mboka na biso oyo, tellement que ba étranger bazali ba koti mingi na kati, tozali infiltré na ba étranger, tellement que mboka ezali na occupation, tozali colonisé na batuti rwandais o bauti bikolo na nyonso to ya mokili mobimba. Alors bamama batata bandeko, e bango wana bazosala misala na kati ya mboka na biso au détriment ya bana somi ya mboka ya Congo. Alors yango wana ezali vraiment très important po ete tokoka koyeba nani wazali congolais, nani wazali congolais te. Wana nde tokoki kokena maponami bamama batata bandeko bana lisanga antimanti. Est-ce que pona ko comprendre makambo oyo ezokosenga il faut kenda kosala ba master? Bino bandeko na biso bolandaka biso, bosala effort, bo s'abonner pe massivement na kati ya chaîne, bo meka pe kopesa bandeko maye oyo toza koloba, bopesa bandeko, botindikela bandeko bakwa koyeba. Dans ces conditions, nous avons besoin au Congo d'une carte d'identité où l'on donne le maximum de renseignements sur son porteur, son nom, post-nom, les noms du père, de la mère, les villages d'origine du père et de la mère, son groupement, c'est-à-dire sa chefferie, son secteur, son territoire, son district et sa province d'origine. Omoni awa yango wana na ba condition oyo ezali boye, toza na bosenga ya carte d'identité. Na carte d'identité wana bamama batata bandeko, kuna na kati ezali solo pena na banseignement nyonso tout ya moto oyo asimbi carte d'identité wana. Parce que na mboka na biso carte d'identité eza te. Siko mapona nini bokokende na kati ya mboka oyo bozangi carte d'identité. Esengai toza na carte d'identité oyo epapi barenseignement nyonso tout ya moto oyo asimbi carte d'identité eza na kati. C'est-à-dire kombo na ye, kombo ya papa na ye ya mama na ye, village na ye d'origine, papa na ye na mama na ye bauti na groupement nini, na secteur nini, na territoire nini, na district nini, na province nini d'origine. Wana carte d'identité oyo moto akozana. Mais na mboka na biso carte d'identité eza te.
bapaya baboyi bozwa carte d'identité noki bokoka solo mpenza en tout cas tata bandeko kodemaske bango. Dans ce cadre, être Quinois ne veut rien dire, car il y a des Libanais qui sont des Quinois sans pour autant être des Congolais. Nga naza Quinois, nga naza Quinois. Quinois eza na tina moko te. Quinois ne veut rien dire. Pamba te na kati ya mboka wana, ba Libanais baza na kati ya mboka wana, baza na kati ya Kinshasa, baza ba Quinois, mais bazali ba Congolais te. Ba Malien baza na kati ya mboka wana, balobaka Lingala, baza na Kinshasa, baza ba Quinois, et baza ba Congolais te. Au Congo central, celles sont d'originaires du district de Mpumbo, la région de Kinshasa, les Bas-Congo, des sous-groupes Wumbu-Teke, c'est-à-dire du Congo central, de Wumbu-Teke. Tous les autres habitants de Kinshasa, de Pumbu, doivent indiquer chacun sa province d'origine, son territoire d'origine, son secteur d'origine, son groupement d'origine et son village d'origine. Na Congo central, oyo ezali solo mpena originaire ya district ya Pumbu, c'est-à-dire que région ya Kinshasa. Bakongo bazali sous groupe ya Wumbu Teke, c'est-à-dire Wumbu na Bateke, Wumbu na Bateke. Et bao mosusu oyo bazali oyo bavandaka na Kinshasa, c'est-à-dire na Pumbu. Esengeli bakoka kolakisa ba province na bango oyo baoti. Territoire d'origine na bango, ba secteur d'origine na bango. Groupement d'origine et puis village d'origine. Yo vandika na Kinshasa, oyebi village na yote. Nozana omo paya. Esenge biloko nyonso tokoka ko identifier. Bao bazali baimboka bazali baimboka te. Tala batambwe mwamba. Alati kombo ya tambwe mwamba. Mais tuna ye village na ye nini na Kasai. Est-ce que bossu bomona tambwe mwamba ke na Kasai na village na ye? Mais comment les gens peuvent s'amuser avec nous comme ça? Voilà, Bundu Diamayala parle. Un vrai parti politique. Oyo, ezo zong sabato pena nanzela bamama tata bandeko. C'est la seule façon de savoir qui est congolais et qui ne l'est pas. Na lolenge wana, na utiko tangela bino hawa, oyo Bundu Diamayala eza koloba, yangonde eko permettre ya koyeba nani congolais, nanaza congolais te. Il est plus facile de dénicher les faussaires à la nationalité congolaise lorsqu'on leur confie les recensements de la population à eux-mêmes, le pire originaire du village, du groupement, du secteur, etc. Donc, c'est facile pour n'être toko kasoro pena en tout cas ko bimisa na mpwasa bato bazali bato na lokuta o bazolo bake bazaba congolais tango tropesi makambo na baimboka bango moko oyo bazali originaire ya secteur songolo pakala bakoye bako bimisa moto na lokuta mama tata bande kozwa par exemple Kengwa Dondo akeno lakisa biso village na ekuna na Équateur abiki ya za mongala akeno lakisa biso village na Équateur ezate. Donc c'est un faussaire. Zwa rubewa akeno lakisa biso donc ya lubi za moto akivu akena kune pa babemba akeno lakisa biso esika nini ya ye ezali. C'est un faussaire. Bamama tata tala moto oyo azobundela bino fumu mwanda asemi tala Bundu Diamayala parti politique oyo eza kobunda mpona ete mboka na biso ezonga na nzela. Bamama tata bandeko bana lisanga atimati. Est-ce que parti ya boy bongo pena yo moto pena tanga moza congolais d'origine oboya pena ko sadere na kati okena kolanda IDPS okena kolanda MLC okena kolanda NRC oyo baza ko camoufler bazali ba lié ya ba étranger wana ba mama tata bandeko o baza ko boya koloba makambo. Non, ça va pas, ça va pas. Alors toza malere ya mboka na biso biso moko tozokoba car il est très difficile à un originaire qu'on envoie dans une région qui lui est étranger de dénicher les faussaires à la nationalité congolaise dans cette région. Voilà.
les grands maîtres Fumanda Semba lobi, il est très difficile à un non originaire. Akoka sora pena en tout cas, hein, o epa batindi ye na kati ya région Songolo Pakala, epa wapi ye azali étranger, akoka koyeba kobimisa moto oyo aye kokosa nationalité congolaise na kati ya région wana. C'est impossible. Yo oza moto originaire ya mboka wana te. Zwa kengo badondo otinda ye na kati ya Équateur. Aza na ye originaire ya mboka wana te. Akenda kobimisa moto oyo akosi nationalité oyo akosi ke ye aza moto ya Équateur ya village Songolo. C'est impossible. Il faut kaka moto oyo azali ya basankusu ye akoyeba kodenishe moto ya lokuta ayeba ke oyo aza moto ya basankusu te, aza mopaya. Bango nde bakolo esika bakoyeba kodenishe moto na lokuta wana. Ainsi, dans la conjoncture actuelle d'infiltration du Congo par des Mbororo, des Rwandais, des Tanzaniens, des Ougandais et autres, les territoriales des non-originaires est une porte ouverte qui favorise les bradages de la terre du Congo, la fraude et l'infiltration des faussaires dans notre pays, la République démocratique du Congo. Voilà le parti Bundu Diamayala. Voilà le grand maître Fumanda Semi Ndengazako Pesa. Donc une leçon magistrale Nabana Somi Amboka ya Congo. Donc le grand maître Fumanda Semi Arobibo. Alobi, yango wana en tout cas, na situation na conjoncture actuelle tozana yango ya ba infiltration ya ba payanakati ya mboka ba tolokola ya ba Mbororo, ba Rwandais, ba Tanzaniens, ba Ougandais et puis ba misusu Songolo na Songolo o bazali donc bato ya mabele na biso te eza kofungola nzela pe eza kofavorize soro pena en tout cas kobebisa mabele na biso bamama batata bandeko yango wana eza kofavorize ba fraude pe ba infiltration ya bato ya lokuta na kati ya mboka na biso. Tomoni lelo meme bachinois bakomi na bakarte d'identité tomonaki yango na bareseau sociaux bakarte d'identité ya bana Congo. Donc ekomi esika moko ya passoire. Faute ezali ya biso baimboka. Faute ezali baoyo balobi ke bazali bayi politique. Bazako kanga miso na citoyen. Les seuls Bazako dénoncer makambo Fumanda Semi et le seul parti politique Bazako dénoncer makambo c'est Bundu Diamayala. Voilà Bundu Diamayala. Yango bandeko na biso bo perdre de temps na binote ya kosadera kana ba parti na misusu. Bo sadere massivement na kati na Bundu Diamayala. Bo contacter Mbutafula Matingo parce que c'est le seul parti politique où il faut libérer biso na kati ya situation tozana. Je vous le dis aujourd'hui. Bo kanga malobo na lobi na bino lelo. Voilà, si nous voulons faire un travail de qualité dans chaque groupement, dans chaque secteur, etc., le recensement doit se faire en utilisant la langue du terroir. So itolingi ça pena mosala malamu. Oyo te toko ko zelonga na yango. Et sengeli ba recensement na iko ko salema na lokota ya esika na esika oyo ya biso bama batata bana. Soki recensement nge salema e salema na Congo central e salema na Kikongo. Na Équateur e salema na lokota na balokota ezali kuna Lingala, Lomongo etc. Na Kasai, na Chiluba, bongo na bongo. Na Sankuru, na Kitetela, bongo na bongo ama tata bana. Il faut éviter d'utiliser les Lingala, car il y a actuellement beaucoup d'Ougandais, des Rwandais, des Tanzaniens et autres faussaires qui parlent les Lingala. Il faut qu'on évite tango na ba recensement ko sala yango na lokota ya Lingala. Pamba te bikolo ebele ba kote na kate na mboka na biso baza koloba Lingala, ba mama tata bandeko ba Ougandais, ba Rwandais, ba Tanzaniens, ba Maliens, ba Libanais, bongo na bongo ba mama tata bandeko. Alors,
Dès que le moindre doute plane sur une personne, on doit aller vérifier à son village d'origine, à son groupement et à son secteur, etc., s'il est congolais ou pas. Donc, ce qui te montre que doute ezali si moto songolo pakala, toke sikoyo kuna na village wana tokenda ko vérifier. Est-ce que moto wana aza na village oyo? Totala soki aza na village oyo pa. Toyeba soki aza congolais ou bien aza congolais te. Tous les nationalistes congolais doivent donc combattre cette carte d'identité de la fraude que le régime en place est en train de distribuer actuellement et où on a évité de mentionner les villages d'origine, les groupements d'origine, les secteurs d'origine, les territoires d'origine et la province d'origine. Yango wana en tout cas, soki toza vraiment ba vrai nationaliste congolais. Yango wana les gars mettent fo mwana sem. Bundu nyamaya la lobi ke tous les nationalistes congolais esengeli ba combattre ba carte d'identité, ba carte d'électeur oyo bapesi bato baza nango na maboko lelo oyo epa wapi baboyi na bango kokoma esika origine ya moto esika uti bamama tata bandeko tout simplement parce que na mutu ya mboka mopaya esengeli to combattre yango carte d'identité électeur wana oyo epa wapi baboyi komentionne na bango donc province ya origine village d'origine ya moto wana. Alors donc ezali malamu te tata bandeko eza kosakana na biso. Mais mpona nini ba parti politique oyo nyonso oyo etikali bazoloba makambo te kaka Bundu Nyamayala ye moko kaka Fumu Mwanda Asemi ye moko. Alors donc voilà mongongo ya moto moko na kati ya désert ezoyokana te na océan ya bato ya lokuta ya mama tata bandeko. Eza lokola ndenge tozala na kati ya mikro ya poto la seule chaîne qui parle makambo le grand maître Fumu Mwanda Asemi c'est Congo Bololo ya mbuta bope bobala. Les restes ils n'en parlent pas. Okotala na kokena na ba réseaux sociaux natali eloko te. Voilà, dans les villes, on doit s'appuyer sur les habitants d'un même quartier, d'une même rue, qui savent en général qui est congolais et qui ne l'est pas sur leur rue, dans leur quartier. Ainsi, on doit ouvrir un bureau de recensement et de vote dans chaque quartier, si pas sur chaque rue, recensement. Voilà ma tata. Pour te to sala pena recensement yango ya malamu ekwa ko salema po te to tambusa mboka na biso kitoko ba ma tata bandeko na kati par exemple na ba ville esengeli to s'appuyer na ba habitant na ba mboka oyo bazali na même quartier bandeko baza na même quartier bakoyeba okuna zaka mopaya okuna zaka mwana mboka bakoyeba ko identifier na balabala bakoyeba ko identifier bakoyeba oyo aza congolais ou aza congolais te. Alors donc parce que bandeko na kati ya ba quartier net par exemple na Kinshasa wana na chaque quartier to yebana bato baza na même quartier ba yebana okuna azaka mongala ye azalaka province na d'origine eza Songolo aza Ngombe mais tokoyeba kuna c'était Rwanda c'était Ougandais to yebani. Alors recensement esengeli esalema ndenge wana osappuya na bato baza na kati ya quartier bato baza na kati ya barabara moko bamama tata bandeko mpona koevite bafraude nyonso wana nde maponami ekoki kosalema ya malamu. Dès que le moindre doute plane sur une personne au bureau de vote du quartier, on doit aller vérifier à sa rue d'habitation. Soki moi doute ezali ale toke mbango na kati ya barabara Songolo na avenue Ruchuru totali moto wana ndenge nini te moto wana azaka mopaya aza étranger aza tuti Rwanda aza Bugande aza Songolo pakala tokoyeba ko identifier. On doit mettre sur place un comité de vérification chargé de dénicher les faussaires, les fraudeurs, les non-congolais
et les Congolais véreux et tricheurs qui chercheront à voter plusieurs fois. Nde na ntango wana bamama batata bandeko tokotia soro mpena komite ya verification oyo ekozala charge mpo na nini mpo na koyeba kobimisa moto na lokuta moyibi fraudeur oyo azali congolais te e koluka soro mpena bamama batata bandeko kolongola bacongolais oyo bazali batricheur bacongolais vere batricheur oyo balingi kokenda kovote mbala mibale misato mine ndenge baza kolengela bino awa bacongolais ya lokuta bacongolais ya miyibi bakokenda kovote soki mbala zomi na mashine à voler bamama batata bande. Tous les partis politiques, les églises, la société civile en général doivent travailler activement pour conscientiser le peuple congolais sur ces problèmes de la domination du Congo par des faussaires et sur la fraude électorale. Yango wana ba parti politique nyonso tu, ba église ba mangomba, société civile nyonso esengeli bakoka kosala mosala ya kokonscientize bana somi ya mboka ya Congo na ba problème oyo etali bato ya lokuta bapaya bazwa koya kodomine biso na kati ya mboka na biso pe pona kosala mosala ya koyiba bamaponami na kati ya mboka na biso bamama batata bandeko. Bundu ya mayala eza kopesa leson mateya na baimboka. Mais vraiment il faut za pena motema mabe okoka kolanda makambo te. Il faut za moloki okoka kolanda makambo te mama tata bantu. Il faut za moloki na lobi. Mon appel à l'Union européenne. Nazali koloba na Union européenne. Aux élections de 2006, l'Union européenne avait joué la carte des faussaires. Et cela au détriment du peuple congolais. Le Vatican, l'Allemagne et l'Inde les savent et qui ont proclamé les vrais résultats des élections présidentielles qui ont été gagnés par qui dès le premier tour que l'âme du cardinal Icho repose en paix. Nazali koloba maloba nanga epai ya Union européenne. Na maponami ya 2006, Union européenne esalaki mosala ya kozala na ngambo ya lokuta. Et cela au détriment ya bana somi ya mboka ya Congo. Vatican, Allemagne na Inde bayebi bango nde bato baproklamaki ba resultat ya maponami oyo elekaki na 2006 ya malamu. Eke bayebi moto oyo aganyaki maponami wana. Bayebi yango très bien. Bayebi moto aganyaki maponami wana dès le premier tour. Bayebaki yango. Alors, bama tata bandeko, le grand maître alobi tika ete elimo ya cardinal Echo ekoka kolala na kimia parce que yalobaki vérité na esika wana. Cette victoire dès le premier tour est aussi confirmée par ceux qui, en Amérique et en Europe, parlent actuellement de X qui a vendu son mandat à Y, le business. Car on ne peut pas vendre un mandat qu'on n'a pas gagné. Bonjour, un coco swing. Ozomona. Na maponamo elekaki na 2006 bama batata bandeko na mokoto mibale na motoba. Alors bayebi toyebi moto aganyaki maponami wana. Na Amerika balobaka yango, na Europe balobaka yango. Balobaka no maponami wana ezalaki moto aganyaki yango ezali moto azwaki elonga nango ezalaki moto songolo pakala songolo
hein? Ateki yango na moto pakala. Donc, quoi mosala business. Pamba te, okoki koteka mandat te. Mandat oyo longi na yango te, oyo gagné te, okoki koteka yango te. Voilà. Nana tekaki mandat wana. Moto bakene yesu kotia na prison pendant 10 ans. Tekaki mandat. A trahi le peuple congolais. Fermons très vite cette parenthèse. Ingeta, ibobo. Tokangi na no parenthèse wana tokobi parce que toza na ngonga ibelete. Bondo diamala pa. Les grands maîtres Fumada Sempa. En tout cas, il y a trop de liens historiques qui lient le Congo à l'Europe. Ainsi, Congolais et Européens, nous sommes condamnés de travailler ensemble. C'est pourquoi nous avons l'obligation réciproque d'améliorer la qualité de nos relations, car, dit la sagesse Congo, Kalasani Zamantela Mantela Kazimwanga Zitumanga Ko. Ce qui veut dire des relations constamment tumultueuses ne rassurent personne. En tout cas, Yangwana Batuka Bama Batata Bandeko. Ezali vraiment tozan na balien historique. Congo na Europe. Yangwana esengeli. Ba Congolais na ba Européen. Tozali condamné ya kosala mosala. Kosala lisanga moko. Yango wana. Tozan na obligation wana. Ya kobongisa en tout cas ba relation na biso. Ekoma malamu. Pamba te. Na bokoko na biso elobi na biso ete. Ba relation o ezalaka toujours mabe. En tout cas, erasiraka moto moko te. Soki relation mabe bozana yango, eko rasiri ata moto moko te. D'où la nécessité d'établir de nouvelles relations qui doivent être stables et équitables entre le Congo et l'Europe. Yango nezali na nécessité monene ya kobongisa evandeli na biso, ba relation na biso oyo ya malamu oyo kozala lolenge moko entre biso bana somi ya mboka ya Congo na bana ya Europe. D'où la nécessité de réparer ensemble nos erreurs réciproques du passé, améliorant ainsi la qualité de nos relations pour le bien de nous tous. Yango wana, esengeli to kokasoro penda ko bongisa. Ma benyo sotu, ou elekaki, bama tata bandeko, bisonyo sotu lisanga moko, to longola ba mbeba nyo sotu, ou elekaki, alors to ko bongisa yango, po ete to koma na ba relation moko ya malamu entre biso na ba Européen po na bolamu ya biso nyonso. Voilà bama batata bandeko. Bundu dia mayela ya les grands maîtres Fumada Sempa. Voilà pourquoi en ma qualité de langue à Congo, les grands maîtres de Bundu dia Congo, j'invite l'Europe de se tenir désormais la main avec des nationalistes congolais afin que nous puissions réparer ensemble, Européens et Congolais, la carte électorale que nous avons abîmée au Congo en 2006, car cela a coûté très cher au peuple congolais ces 10 dernières années, je dis. Et je vous remercie. Voilà les grands maîtres Fumada Sempa. Aza toujours kokoba ko s'adresser na biso ba imboka pe na bana ya Europe, ba politiciens européens. Le grand maître Fumada Sempa lobi, c'est pourquoi yango wana na qualité na nga longi ya Congo, le grand maître ya Bundu dia Congo, ya Bundu dia Mayala. Nazo ko inviter, nazo ko benga Europe
bakoka solo pena kosimba maboko na ba nationaliste congolais. Ba traître te. Ba traître congolais te. Hein? Ba tricheur congolais te. Hein? Donc, ba nationaliste congolais. Aussitôt simba na maboko, hein? Pona ete tokoka solo pena tuka ko réparer, ko bongisa biso surtout ensemble, ba mbeba o nyonso tu biso to salaki ba mawa tata bandeko entre Europe na ba nation ya mboka ya Congo. Na likolo na likambo etali carte électorale oyo ebebisi solo penda bana mboka somi ya mboka ya Congo depuis 2006 ba mawa tata bandeko. Pamba te yango nde coûté très cher na bana somi ya mboka ya Congo. Na bambula oyo nyonso tu eleki. Écoutez biso très cher. Voilà. Appel ya les grands maîtres Fumanda Semi na ba européens pe na ba nationalistes congolais. Parce qu'il y a des nationalistes congolais qui sont là, qui militent pour nete mboka na bango ekoka kozonga na bosomi na bango. Mais ba traître baza ko empêcher, ba faussaire baza ko empêcher. Yango les grands maîtres Fumanda Semi asala appel. Yango na bundu dia mayala asala appel o ba matata bande. Boyebisa ngai parti politique nini eza na kati ya Congo oyo eza koloba makambo ya malamu ndengo le grand maître Fumanda Semi aza koloba oyo eza koluka kobongisa mboka ndenge oyo bundu dia mayala eza koloba. Yango wana tous les nationalistes congolais, vous avez tout intérêt ya kosadere massivement na kati ya parti politique ya bundu dia mayala po ete to bunde tumba oyo biso banso po to kwa kokangola mboka na biso. Mosapi moko esukulaka elongi te. Minorité ekozana pasi mpona ete ekoka solo pena tuka kobunda etumba ya kokangola mboka na biso na maboko ya bapai. Esengeli tokota biso banso ensemble mpona ete tokoka solo pena kolongola mboka na biso na likama. Totia makanisa biso na bapolitikaire oyo te. Baza tout simplement bato oyo bazotala kanyaka. Baza bato oyo bazokotala tout simplement kaka bolamu na bango ndenge bakosomba bavila lobi. Mais likama mabele etali bango te. Po aza na mato ya koyoka yoka. Po aza na molimo ya kososola kwa kososola. Voilà bama batata bandeko. Message na yaki na memelaki bino pona mokolo mwa lelo. Ya le grand maître Fumanda Semi o aloba depuis 2006 pi aza kokoba koloba pi aza kokoba aza koloba yango isusu lelo pe ezali toujours na actualité bama batata bandeko. Voilà na komi na suka. Pour terminer, bama batata bandeko communiquer pour na bandeko na biso baza souffrir na problème hémorroïde qui se tique à 2 personnes seulement. Ce que ici ici tokoza isusu na mesure ya ko bengisa te parce qu'ils ont coûté biso trop cher. Yango na bama batata bandeko bana lisanga timati to tika na 2 lots ya 2 personnes oyo bako précipiter bako zo yango bama batata bandeko bana lisanga timati wana ezali dernier lot yango wana. Donc bosala commande pour bozo yango pour être beau se soigner qui est très efficace contre l'hémorroïde sans doute bama batata bandeko. Voilà bama batata bandeko bana lisanga timati wana ezalaki solo pena en tout cas mayeto memelaki bino na tongo ya lelo. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumanda Semi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta Ibobo Teibo. Nakolela omwana mawa nakolina susi yango nini
moto moindo onini yo kaka boye bakokosa yo kotala sokomona ezangi yo te naivete na yo vraimen esali yo mabe Nzambe na yo nyonso babengi bondoki yolobi no amen bakoko na yo nyonso babengi koloka yozongisi kimia bakoko na yo nyonso baza na lifelo bakokotalola te yo moko kokotalola se na kombo na yesu mama mafuta na ntango na ye nabundaki mpona baindo yayaki profita mpe lokola nabundaki mpona baindo mama nefatale mpe lisusu nabundaki mpona baindo yoka lokole na suka mboka ezali koloba mpola mabanga konoka etikali mokie zongela bokoko na yo moindo zongela bokoko na yo moindo yokinza moto ezalaka yaya na mokili yaya mafuta bayaya yebia libota na libota ndenge tata nzambe mokili akila apesa mpilo lelekani bakokota na ye bakomunyo yango kamwa ve lota ve mabota mingi mpe batikala lolenge bakoko babango batambolaki na molende wenge yango te ezali makasi elolimo babango kasi yo yaya yoka lokole na suka moka ezali koloba mpona mabanga ekonoka zongela bokoko na yo moindo zongela bokoko na yo zongela bakoko na yo zetekwe bakati na mosisa ekosuka mpe kotoka mpe kokoma nkoli ya baleki nzela ye bakotia na moto yayaki pavietanga ntango na ye nabundaki mpona baindo batangaka ye basinga ye babwakaka ye na moto kasasi lilobane ya suka ye kimango akoya ye kimango akolonga ye kimango akoya ye kimango akolonga